tozali koyoka na te, tozowelela kaka makamu mosusu oyo ekobongisa biso, ekozongisa biso esika wana mwaye tokipe yango ezali te, me tokende kaka basurprise ezali. Nayebi te mama Isaki soki azali rapport nini azwi, esoki nalandi makambo papa mbenza alobi na banzembo tokoyoka likambo nini oyo satana alobi. Satana mpe ye alobi me makambo nyonso eza koya promoteur nani taka ye tolanda ye diable soki alobi nini makambo nyonso soki mpe akosenga bolimi soki akosa nini soki akocontinue kobunisa toyebi te toyoka message. Na nkombo ya tata mwana molimo sant, merci papa molimo sant ndenge opesi biso maloba ya solo ezalaki lobi na butu nabimaki nayaki na kati ya a na kapati ezali badistributeur na fandi na ndako antuka namonaki emonisi namoni lio moko ya monene ya mobali ezokanga makasi egangi mai ya miso ezobimango nabimi mpe nazotala na ngai yango apres 30 minutes nde nayekozwa message ya nzembo ezali boye na lecture ezali boye ngai satana nasuki na ngai o mai mawa nabebisaki mokili nanyokolaki baponani koboma basali ya nzambe o ngana suki nalataki poso ya meme kote ya lokola eli nzoka nde nazalaki nkoi kati na bingomba tala lelo nasuki na ngai nasuki. Deuxième couplet bankumu ya mboka bakotisaki ngai na boloko kuna na mbanza mbungu ngonda na ngai ezalaki ngonga mpona kosangisa bana na ngai baye balandaki ngai poso ya nkoi oyo papa anyataki kuna nde bilamba makasi mpona mosala kasi tataki mbango anyati yango ngai mawa ngunda abotoli yango kiti na nga atumbi yango nasuki. Troisième couplet bino baye bolandi ngai bozwaki bomengo na ngai boyebakeli wana ngai ezali pepo na bino ngai nzete ya monene nazokokwea bana na ngai bino bitapi mpe bokotumbama basi namoni liwa bana na ngai nasakoli polele bino basali na ngai bobongama bokolanda ngai bana na nga misapi na bino nakataki mpo bobunga te tenor elobi nakoki kosenga bolimbisi te epai ya tata imbangu osi okangi ngai na boloko mpona mabe na ngai esi tokabwani yo na ngai esi tokabwani bolimbisi eloko nini tika ngai nakufa na ngai tikala mokonzi ya lingomba na yo tata kimbangu ebele bazali na kati bazwaki biloko na ngai oyebi bango tata kyanga nakei kasi pesa bango mai bana na ngai sikala na baponami na yo tata kyangani mpo osala mosala na yo malamu tata nasuki na ngai bazenoye
alors que va vous souvenir dans la carte à l'engomme. Bazali? Bazali, noyé! Ya, le ring à la yébibamou, n'a la yébibamou! Bazali, noyé! Oh, nous sommes arrivés dans Bandangoum. Mais le chef coutumier va y aller. Il n'y a pas de posoya, ni à ma. Il n'y a pas de tinangaï. La jeune oye. Kamatambunda, il n'y a pas de sanine. La kamatine. Vas-y, noyé. Zorané Zargi Makam. Il y a le musique, il y a Kangami. J'étais à mon année Salinini. Béta Pinamoué Salinini. Et bon, Moussapi. Alors, chef coutumier, c'est un danger. Alors, ils ont mené, ils ont mentapé. Il y a un moment, tous les coquins. Tous les gamités. Cassé, faut que tu sauté. Bisoto lingi kaka ulo poso mwindu. Asala nini? Asepela. Ekeke ya mina ya nini? Ya suka. Kasi biso na batu, sugi basala biso ndenge nini? Mabekaka. Toze la wana? Toze la te, eh? Na yango toladi maluga papa mbenza. Yango na yebisa kina ba mama wana ba tata ndebo tuzana posa tomo na teatre wana baza kumibongisa pona bongo recherche zali ko salama mingi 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 batunde baza ko sala recherche tina likamwana ya kulumbimi esuki papa te de tuzaka kana pase. Mais papa, il faut malon, papa, il y a un gendarme, salit tout. Le posomouindo a sepela. Et on a tous à cause de la tole mbate, malgré la crise, on passe, car c'est na mouke mouke, tout au kende kaka. Tout c'est ici, na combat tatamo anapé, tatamo limo santo. Amen.